Tokoya o biso nyonso na circonscription ya Mbanza-Ngungu to soutenir honorable Jordi Disikila numero 58 na provincial. Tolalaki lalaki mbala oyo tolamuka na pongi, tolalaki mingi mbala oyo tolamuka na pongi. ADR s'impose, i s'impose, oya biso moko bana ya Mbanza, oya biso moko bana Mbanza Ngungu, kandida na biso na provinciale Jordi Disikila numero 58 Yanisa Disieto, tokovote ye Jordi Disikila, tokovote ye Jordi Disikila numero 58. Tala malamu, avant yo vote, tala malamu, avant yo vote, tala malamu, tala malamu, tala malamu. Papa ye wana bana Mbanza Ngungu toponi kaka ye. Tala malamu papa provincial Jordi Disikila, molobeli ya bana Mbanza Ngungu e numero 58 ye wana Jordi, ye wana Disikila. Batata ye bamama tuvota kwetwe matoko yezindumba bino te, naozalaka na bino ti mokolo Nzambe akozonga na mboka. Jordi Disikila numero 58 ye. Alors esengi kozala lobi centre école etongama awa, et puis hôpital mpe ya monene etongama na mboka na biso moko. Tala malamu, tala malamu, nalobi tala malamu, tala malamu na territoire.